Shalom, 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 peuple de Dieu. Nasipeli makasi. Nzambe asali biso ngolu tozala parmi les vivants. Et nazo souhaiter bato nyonso to bon dimanche. Eyenga ilamu. Dimanche na lamu. Nzambe alamusi biso. Nzambe akomisi biso mokola lelo. Le 19 décembre. Wow. Ezali sujet ya ko adorer Nzambe. Ya komisa Nzambe pe batebele ba monite journée ya lelo. Donc kokoma na mokolo ya lelo eza habitude te pour komisa Nzambe. Naye to partager comme d'habitude. Nzambe asali biso ngolo. To partager. To kabula liloba Nzambe. To fungula Bible na biso na livre ya Jean chapitre 12. Jean chapitre 12 verset 24 à 26. Jean 12 24 à 26. Je lis au nom de Jésus. Oui, je vous l'ai dit, c'est la vérité. Le grain de blé tombe dans la terre, doit mourir. Sinon, il reste seul. Mais s'il meurt, il donne beaucoup de graines. 25. Celui qui aime sa vie la perdra. Mais si quelqu'un aime Dieu plus que sa vie dans ce monde, cette personne gardera sa vie et elle vivra avec Dieu pour toujours. 26. Celui qui veut me servir doit me suivre, et mon serviteur sera là où je suis. Mon Père récompensera celui qui me servira. Amen. Nzamba malamu. Lona linga qui te partager 3 versets haut. Mon clé. Ou isa clé. Toi na graine. Toi na amour. Aimer. Aimer. Nzamba linga loba na biso nini. Iloko nini vraiment Nzamba linga loba na biso. Thème na biso ezali l'amour et l'abandon. Et abandon de soi. L'amour et abandon de soi. L'amour et abandon de soi. Nazo parler sur sémence. Lelo parce que graine bazulu bana biso isa graine isa sémence te. Sémence. Tokolo balokola ba graine ya loso, ya masangu, ba graine nguba, haricot, okoiko zwa yango tiango na mabele. Ekufi, sur ekufi après boté. Pourquoi Jésus-Christ azoloba na ba disciple na ebongo, azoloba na bango abane ko annoncer liwa na ye. Étant que Jésus-Christ a sa graine principale. C'est Jésus-Christ qui est le grain principal. Donc, ce qui est Jésus-Christ à côté de ma belité, étant qu'il y a sa graine à côté de ma belité. Mais le long an to ngeto zati. Ma ndenge que Jésus-Christ à côté de ma belité tant que grain principal, ya côté na ma belé tango kufi. Ko bima bimi na mabele lelo ba résultat ya liwa ya Jésus-Christ lelo biso to botami lelo to komi belé
banane ebele. Pourquoi? Parce que ça musala mo esalingaki. Amour. Hein? Ils ont facilité. Il y a facilité. En termes de l'amour est abandon de soi. Il est impossible d'aimer sans se donner complètement. On ne peut pas aimer à moitié. Il est impossible d'aimer. Il est impossible d'aimer sans se donner complètement. C'est impossible de kolinga omipesa complètement. On ne peut pas aimer à moitié. On ne peut pas aimer à moitié. Est-ce que ndeto lobaka ngana lingi nzambi? Hein? Na linga nzambi, na linga nzambi. Est-ce que c'est vrai to linga nzambi? Ba pesi biso plus grande ba commandement ou ezami balé. Ezali amour de Dieu et amour du prochain. Amour de Dieu. Tolobano amour de Dieu bien-aimé. Est-ce que yo linga nzambi? Tout se poser question. On peut répondre oui. Non. Où est le banda na yo? Il y a moté intérieur. Est-ce que ton amour est vrai? Bien-aimé. Kulinga nzambe ezate sifi bolingwani va na kati. Balobi na biso l'amour et dépassement de soi. Sans calcul. Un amour. D'abord, balobi na biso l'amour et dépassement de soi. Sans calcul. Bien-aimé. Balinga tena monoko que je t'aime. Babolingwa lelo. Et comment on a fait un lingi pour na sepelisa yo. Mais tout beau ça na kenzambe la biso sanzambe azwane plaisir te na babalobo biso to lobaka. Oyo ezo sala nzambe azwa plaisir za intérieur na biso ezo ta na kati. Bolingo eza dépassement de soi. Eza phénomène moko oza incapable à contrôler. Tellement soko lingi oza na capacité à se sacrifier, de te donner. Yo sala tout pour payer sa solution. Place au motema no ezolinga. Pour koma place au motema no ezolinga. Dépassement de soi. Mais biso toloba to lingi nzambe eloko ni ezola kisaki ngana to lingi nzambe toza incapable à témoigner même évangile toza incapable à défendre nzambe ya ko témoigner ba foi na biso toza incapable mais nalela yo Yesu bolingwa motema na ngai Yesu bolingwa motema na ngai. Est-ce que c'est vrai Yesu aza bolingwa motema na yo? Bible lobi na biso boye. Okoki kolinga deux personnes te à la fois. Okoina moko, olinga moko. Mususu onyokola ye. Bolingo no ekende place mususu. Balinga deux personnes te à la fois. Serva deux maîtres étaient à la fois. Bien-aimé.
bolingo na biso eza wapi? Bolingo na biso eza kote nini? Est-ce que vraiment tolingi nzambe sincèrement? Ndenge toloba tolingi nzambe, analinga nzambe makasi nalinga makambo nzambe. Regarde le vrai amour. Jésus-Christ azali le vrai chemin oyo ngana yo tokoki kolanda. Exemple nakoki koloba yende aza vrai exemple ngana tokoki kolanda. Il s'est donné lui-même pour ngana yo tozwa vie. Car Dieu a tant aimé le monde. Il a donné son fils bien-aimé. Yo ba ebisa yo zwa eloko eza cher po na yo. Kende yo moko sacrifier yango po na bato misusu bazwa vie osango. Osango te. Lelo ba bolingo komi ya intérêt. Même pas nzambe bolingo eza ka intérêt. Même pas ya bato ya biso bolingo eza kaka intérêt. Ma au juste tozo kende wapi? Nzambe to omona ete. Ma nzamba lobi na biso. Avoir l'amour du prochain. Bien aimé biso moko to milingi makasi koleka bandeko ya biso na koleka nzambe. Nzamba za no kuna. Nzamba za no mpanzi. Omilingi makasi koleka bandeko yo baza pembeni na yo. Koleka nzambe. Mutu na mutu awelela ka na ofi na ye. Bongo ba o ba pembeni no ba souffrir. Bongo ba o ba pembeni no ba olela. Vrai amour ezo consiste te kaka kaka o ede ndeko aza obobimine libomo moko. Non. Amour du prochain. Avoir amour ya moto aza pembeni na yo. Akoza mwasi na yo, akoza mobali na yo, akoza la moto oyo yebi pete prochain. Prochain. Aza pembeni na yo. Amour sincère eza lisusu te. Véritable amour eza lisusu te. Koto yo mwasi azoloba na mobali ne je t'aime makanisi ya mwasi eza ailleurs. Koto mobali azoloba mwasi ne je t'aime makanisi ya mobali eza ailleurs. Tokosa nani? Balingaka jamais à moitié. Définir amour. Amour est patient. Amour réciproque. Amour pardonne. Amour. Ma biso ba oyo nde toza boye. Eza na bato ba sala yo mabe. Ozwa ba déception bato ano loba li ngana bango. Tika la suko soisa bango te tina okota mabele. Tiliwa. Ngana bango ka tiliwa. Ngana etiliwa. Ok, Bible eloba na biso boye. Moto oyo alimbisa ate, yo biba olimbiso te. Tozalaka na vitesse ya kokene mbangu koke kosenga nzambe pardon. Biso en tout cas bien aimé totanga la Bible. Tanga Bible ebandeni ni nzamba fonctionnaka. Totika kosala ba prière perroquet. Totika kosala ba prière moko boyezo aboutir te na ba résultat. Yo moko yebi bien nde ozalaka nous incapable de pardonner. Mokendo osenga nzambe pardon pour sani. Ozwa pardon te. Nzamba lobi boye. Moto alimbisaka te ba olimbise bite.
Balobi pardonner 7 fois 7. 77 fois. Pardonner. Po yo pe ba limbisa yo. Donc yo ndo ozaka yo limbisa no te me ozana besoin ka ba limbisa. Mais nzambe fonctionne à bon côté. Banda ko apprendre, ko pardonner, ko oublier, se libérer. Bimisa ba oyo yina. Lakisa bango véritable amour. Amour pardon. Amour supporte. Ah, t'es non ko supporter. Oui. Oko supporter te. Mais bimisa mutu na kati ya motema na motema no ndeko na ngeza dépôt et robomba batute. Motema no eza présenté, eza temple à Saint-Esprit. Na mona te place moko ba yebisa biso batangi ba koma na Bible ke intérieur ya moto ezali prison, eza dépôt oyo bomba bato. Non, ngala okika ba komi na Bible balobi, Bible zoloba na biso Nzambe asala biso ba demeure na ye. Do ba intérieur na biso eza ba demeure ya Nzambe. Eza place oyo ya pona kovanda. Haine, jalousie, ma division eza ya Nzambe te. Est-ce que olinga ya solo? Balobi, un amour intérêt n'est pas un amour vrai. Balobi, c'est un amour de soi à travers l'autre. Un amour égoïste qui met l'autre à son service. Amour intérêt, et ça vrai amour te. Na on lingo juste pour na zwe loko eza maboko na. Hein? Sœur Janine, a linga yo. Juste ka pour na zwa eloko eza maboko na yo. Pona zwa mbongo eza na maboko na yo. Pona zwa elambo eza na maboko na yo. Pona zwa eloko oyo eza maboko na yo. Donc eza bolingo moko boye, un amour de soi à travers l'autre. Donc eza bolingo oyo ya ngai, ba sentiment oyo ya ngai eza nango vrai amour te. Eza ba sentiment oyo ya ngai. O nazana mwe pa na yo juste kaka pona b'intérêt na nga. Donc soki peta na mwe koki na mutu na muta sa nzela na ye. Yango tozo mona ba divorce multiplié. Lelo na be église batu batonzi Nzambe pesa mabala. Nzambe mabala, papa mabala Nzambe pesa ngalibala, Nzambe pesa. Pourquoi ba jeune garçon bazo senga mabala, ba jeune fille bazo senga mabala? Est-ce que tout ça sincère que ndé to uti na ba famille na biso ndé pena na bimi na imba mo epa Nzambe na senga libala? To na uta ki déjà na ba relation moko boy. Peut-être na senga Nzambe libala. Naza déjà na 4. Na déjà na 5 na ngamo na gérer pembe. Si ko Nzambe opesa biso libala wapi? Ponza mbazo mono déjà ndengo za no so occupé. O te bana bazana bango ba bolingo na ngai te bwana eza na nka juste ba ami. Mais ami wana olia mbongo na ye, ami wana ozozwa biloko na ye, ami wana zo se elonyoso ozozwa na nzoto na ye, ami wana tout. Ok pa Nzambe. Olobi Nzambe pesa libala, Nzambe opesa libala te. Banda d'abord kulungola ba oyo za wana. Tika la bongo. Yango moni Jésus-Christ tango ayebisaki femme samaritain. Ayebisi femme samaritain lobi na ye kende ko bengela mobali na yo. Femme samaritain ayebisi vérité. Ayebisi na mobali te. Jésus ayebisi oui olobi vérité. Parce que opoza na ye na ndaku na yo aya yo te.
wapi vrai amour, wapi sincérité. Balinga deux personnes te à la fois. Tosela nzambe, tolingi nzambe tosangisi yango na monde. Te nzambe alinga abongo te. Baobi un amour égoïste qui met l'autre à son service. Amour moko égoïste. Nga liboso na yo, nga na capable te opesa yo. Ya oza na service na yo te. Mais yo ndo za capable ya oza ka na service na nga. Ok. Amour eza réciproque. Tonga na opesa, yo zo pesa, ozela pe retour. Ndenge o nzamba sala, makambo nzamba sala, nzamba za na besoin retour. Hein? Ya sali déjà par na ya, ça ce qu'on a besoin retour. Mais nini o biso batuto pesa nzambe, o biso batuto montrer et pas ya nzambe to démontrer kaka babolingo moko égoïste. Ba amour moko nzambe na linga yo, nzambe oza nzambe na nga, oza nzambe eza ba bolingo moya mbebo. Eza otezo utana kati. Tala nde tokenda kosenga nzambe. Nzambe protéger nga. Nzambe épargner nga na boy. Nzambe épargner nga na boy. Papa naza na besoin loko boy. Papa naza na besoin loko boy. Papa pesa nge loko boy. Papa pesa nani déjà kenda ko prier okei penza ofukami ni posenga mbongo, ni posenga ba promotion, ni posenga voyage, ni posenga bana, ni posenga nini. Osengi kaka lobi nzambe. Posa na nge ezali orienté nga par rapport ya vocation ya mission na ngai, ya mission existence na nga na se ya moyo. Orienté ngai. Orienté ngai. Posa na nge eza na salela yo. Parce que tu m'as racheté. Olongoli nga place o nazalaki ya kufa. Opesi nga une nouvelle identité. Nani loko opesa na loko ozongela na oti. Nani loko opesa yo te. Je n'ai rien à te donner. O ekoko kokana na bolingo na yo. Rien. O naza na ngweza ka ko salela yo. Ko servir yo. Orienter ngai. Guide-moi, Seigneur. Guide-moi, bien-aimé. Raison existence n'est pas bala te ko bota te ko lia te ko melate. Première raison où nzamba keli la yo, ils ont reconnaître yi. Ou reconnaître yi kazan nzambe, ou glorifier yi, ou adorer yi. Deuxième raison salila. Yango wana sikoyo par na yo zosala eza nini. Babolingo moko égoïste. Babolingo moko ya d'intérêt. Balobi na biso, mais l'amour qui se dépasse, l'amour qui rencontre et sert l'autre, un tel amour est toujours féconde, car il favorise la vie de l'autre. Il crée l'autre pour une vie meilleure. Vrai amour. Tant on a l'andeko aza pembe na ngai na on réfléchir que il faut s'épanouir. Ndeko aza pembe na ngai yepi faut avancer. Soka aza na pasi aza na mawa ngai et comme le quoi ngande za problème na nga. Soka aza problème moko eza grave na oyeba te fona banda ko intercéder na lobake nzambe. Nzambe pourquoi? Papa pesa ekimia pesa solution. Mais babolingo biso tokoma nango lelo soki kaka omoni ndeko na yo mwa ngengi mwa lati elamba olakisa nini
alakisa nini wana babiloko kala esala alisu te. Wa babiloko mwa bapirate babiloko mwa esila déjà valeur. Babilo esila valeur. Mais oyo zana oyo eza valeur pesa ndeko na yo oyo eza ya valeur comme ça zala emilie te na miso ya bato. Balobi vrai amour eza amour oyo ebotaka makamba malamu pensée ya malamu makambo nyonso to ya malamu ezo viser toujours meilleur pona ndeko aza pembeni. Mais omona ndeko asungi yo ndeko azwi yo asungi yo comme ko réfléchir ndenge nyo ozongisele mabe. Ndeko azwi yo azosunga yo azwi yo amonyo okipasi abite kena sunga yo kena sunga ndeko na ngai. Et yo comme ko réfléchir ndenge nyo kosala ye mabe ndenge nyo kokota ndako ya nganga ndenge nyo kobwakele maladi ndenge nyo koboma ye po yo tikala na mukie o alingaki bo partager na yo ensemble. Après le beau vendre le bi mokili eza bongo non au pays. Bien aimé makambo nyonso to tosala na mokili ekufa ati omoni nzoto nde mutu ekota na mabele nyonso tu oyo tosalaka ekufa ati. Ce sont nos œuvres yango wana nde ekoki ekojustifie yo devant Nzambe ekufa te nzoto no nde ekota na mabele. Mais acte nyonso tu oyo ozopose na se na moi ekokufa te. Bongo soki Nzambe alobi ekufa eloko nini ekoki ekojustifie yo jour oyo biso nyonso tokocomparaître devant tribunal ya Nzambe. Jour oyo tokose présenter devant tribunal ya Nzambe eloko nini oyo ekojustifie yo. Ce sont nos œuvres. Yango moni Nzambe atie conscience ya chacun de nous na kati na ye. C'est repentir bien aimé. Osana batu muso sala mabe. Tellement ka omoni ka ndeko no moni ka na relation moko boy. Omoni kaka zwi ka mutu moko boy azosunga yo moteme baby. Yo moteme baby yo. Bien-aimé, tu réfléchis toujours le bonheur. Zamba réfléchissa toujours le bonheur. Jésus-Christ a réfléchissa toujours bonheur pour Nabiso. Azo réfléchir toujours. Makam toujours ya malam. Alobi, mon souhait est que tu prospères en tous égards. Vrai amour. Mon souhait est que tu prospères en tous égards. Bien-aimé, est-ce que soit qu'attend ya ko bondela ya ko tsaba genou non assez ya ko prier pour na bandeko nyonso tout non ba yamba Jésus-Christ te. O baza partout dans le monde. Est-ce que soit temps ya o bondela ta pour na ba o non ba yebi Jésus-Christ te. Parce que c'est Dieu qui sonde le rein et le cœur. Il est capable de toucher mes thèmes ya ba o ya ya banane partout bazali. Est-ce que tu as déjà ba genou? Nasi. Au bout déjà ba genou na yo, ozo prier pour na bandeko mususu bandeko yo yebi o ba na ba problème. O sala yango. Même pas. Mutu nyonso tu asa concerné ka na ba intérêt na yo, o iso préoccupé. Amour de Dieu, amour du prochain, wana to boma. Et comment on a babolingo mo ya intérêt ya mbebo. Ba je t'aime moko bois, je t'aime. O kapena mbale oloba na mwasi. Je t'aime chérie. Na kokate so na monyo te na lala te, na kokufa. Mutasolo ba kokufa melobi na tongo monye ye wana otambola. Ah. Tika makamboko.
oka mwana mwasi kuna I love you, oh chérie, yondoza nyoso tu yangai, yondoza boye, chérie nde naza na okoka te, na okoka kukolia te, nde naza na oki mongongono te, na okoka kukolia te. Omona ye ndenge oloba okokolia te na sani ya fufu. Atie liboso na ye ta biloko. Elle mange. Aza à l'aise. Babolingo moko boye. Ya ba flatterie. Ate tobosani sans amour. Bolingo basakana nango te. Bato bayebaka importance ya bolingo te. Toyebi yango tellement te. Tokomi kozwa bolingo, tokomi kosalela eloko wana bolingo phénomène wana ya amour, tokomi kosalela yango bandeko na biso mabe. Place nzamba sengi biso amour du prochain, biso tokomisi yango haine. Tokomisi yango ebaluki eloko moko ya kobomana entre biso na biso ya kosala na mabe. Un chrétien aomema ba faux témoignage pona ndeko na ye. Un chrétien aomema polémique pona ndeko na ye. Un chrétien azo kosala suku makam nini komilakisa je ne sais pas. Et même nulle part. Vanité de vanité, tout est vanité. Nyonso tu wana eleka elo mote etikala na mokili. Balobi na biso nini. Si nous refusons d'être des grains de blé qui tombent dans le sol et meurent, si nous ne reconnaissons jamais à nos plans, mais chercher à épargner notre réputation, nos biens et notre santé, si lorsque nous sommes balobi na biso boya toke na malembe balobi boy soki tozo refuser, si nous refusons d'être des graines de blé qui tombent dans les sols et meurent, soki tozo refuser kozala ba graines de blé oyo ezo tomber na sol po ekufa po ebota toyeba yango kende toza wana tozosala eloko moko te na baexistence na biso parce que étant que graine biso oyo tobimi na nzela Jésus Christ nzambe asali biso mpe lisu ba graine ezosenga biso mpe tokweya mpe na mabele tokota na mabele tokufa mpo tobimisa lisu ba graine. Tant bazoloba kokufa o wana Serge ani na nyati place à mabe c'est que biso pe tokufa lokwa Jésus Christ te eza bongo te Serge ani na lobi bongo te na bite kokufa nzela Jésus Christ alekana ki yo po kende kuna baba ko nekulusu. Non, c'est juste abandon de soi, c'est juste abandon de soi. Évangéliser. Ta vie ezala pona gloire ya Nzambe. Ezala pona ko servir Nzambe. Zala graine. Luka ke lolenge oyo yambi Jésus Christ lokwa Seigneur pe sauveur na yo. Batumisu pe ba pesa pe Jésus Christ ba vie na bango po ba ameza la sauver. Nous sommes là pour gagner. Enseigner et gagner les âmes. Mais soki tozo reconnaître yango te. Balobi, si nous ne reconnaissons jamais, ce qui tozo reconnaître yango te, ma tozo luka ko épargner ba vie na biso. Tozo luka ko épargner ba réputation na biso. Tozo luka ko épargner ba bien na biso. Tozo luka ko épargner ba santé na biso. Mutu na mutu aluka vine mutu na mutu alukela Nzambe na ndenge na ye. Bien aimé soko lobi te bango ba obika ndenge. Ndenge ozo épargner réputation na yo.
Bible ezoloba na biso boye. Au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Et na parole wana soki tokiti na semba lobi et la parole s'est faite chair, hein? Chair wana kiti na mokili. Identité ezwi identité ya moto, natie ya moto babengi Jésus Christ. Ye nzambe akiti tanga akiti azwi nature ya nga na yo. Babengaki ye Beelzebul, babengaki ye magicien, babenga ye ndoki, baloba na ye ndenge azalaka wana aza soki blasphème, azo blasphème kombo ya nzambe, babenga ye lokuta, bajuge na makambo ebele tututu, babwakela ye basoyi. Mais ye nde créateur a épargné te nyonso tu wana, a épargné vie na ye te, a épargné te, andimi nyonso tu wana. Siko nalobi biso siko eloko nini tozo épargné. Ok, soki to épargné nyonso tu ya biso, to yebaka ke to koka te kozwa ya malamu nzamba abongiseli biso. Parce que il faut toluka ba chose oyo ezo demeurer éternellement. Totika kotala oyo ezo demeurer juste na batemps moke oyo eleka nango. Tout ça oyo tomona eleka. Lelo nazo épargner réputation nanga. Nalingi te bafinga ngai. Ah, bien aimé. Pokaka tenko mopusa na tokom na suka. Na eko comprendre loko moko humiliation ya eza chemin ya réussite. Biso bana nzambe. Eza ne loko monga akoma se plaindre le quoi humiliation. Humiliation eza chemin ya réussite. Eza chemin ya couronne. Eza chemin ya gloire. Yebaka ke oyo zo perdre lelo. Nzamba ozongisela yango double. Luka o perdre oyo za nango muki oza nango pona gloire ya nzambe. Po nzamba zongisela yango double. Koloba te ke na ozong nzamba wi nzamba ozongisela nga yango me na paradis. Non. Alobi na biso bokozwa multiple na siècle présent, centuple na siècle à venir. Nzamba zala fidèle na maloba na elonde sepesa nga yango na po ye alobi na makomine maloba na ye eza lokola mbula. Mbula soki bandi konoka fo sa musala na una mabele. So ekiti te polisi mabele te. Eza musala na ngote. Eza lokola maloba nzambe. Maloba nzambe tango ebimi ekozongela ye te soki sali non misala na ngote. Siko biso to protéger ba réputation. Tozaka maboko akokanga boyi. Siko nzamba olinga pesa biso ya motuya, maboko neza boyi. Yebisa ngaso ba pesa yo maboko neza boyi, ba opeso ni. Il faut maboko neza la boyi pozwa ti. Bien aimé. Pendant tous on entend par la grâce de Dieu. N'abi qu'avec grâce et ensemble, ensemble ça la grâce un jour. Dans les cas, dans bête la bino histoire y a vie sœur Janine. Réalité, histoire vraie sœur Janine. Hein? Ma kamnino sœur Janine a vivre. Ma kamnino sœur Janine a koutana nango. Vraie sœur Janine vit naïe. Pour comprendre que humiliation est sa source de gloire. Nzamba soa moto likolo te po tombola ye. Tika bakitisa yo. Perdre nyonso tu. Po nzamba zwa yo amatisa yo. Soki de choses ya komata ozwe loti. Soza ya komata likolo. Nzamba otika yo aozwa ba oba nasi po ya zwa kaba oba nasi.
to bandenge ni nzamba fonctionne. Tout le monde orgueil, tout le monde égoïsme, tout le monde a haine, tout le monde a bolingo ba intérêt, tout ça est l'ensemble, tout ça ko épargner ba santé na biso. Oh ngana okokate mikolo pour na évangéliser, na okokate pour na fuka mana prier na jeûner, pour na ba vie ba na okokate na problème estomac, na problème estomac. Problème estomac. Et là, on a prié, on a prié dans le bas, dans le bas, nzambe, yo yebinga pièce par pièce. Yo oza le meilleur, oza meilleur ingénieur. O yebi mutu pièce par pièce. Yo oza na ba pièce originale, ya nzoto a mutu, ya vie a mutu. Yo oza capable ya kozwa o eza ya kobeba olongo lo songisi ya malamu. Parce que muto qui est là muto. Ezalo kwa muto asali zini o esali mutuka. Bangone ba oyeba ba pièce originale ya mutuka wana. Ça pende mona nzambe. Donc nzamba za capable ya ko remplacer eza déplacer na vie na yo. Mais tout la qui ça vrai amour, tout la qui ça nzambe vrai amour. Amour sincère. Amour ango. Et ça là. Et monana, bolingo bomba mate na motema. Bolingo lobaka, bolingo se manifestaka et agisaka. Total nzambe ke tolingi na kosalela ye pe na kozala na bolingo na bandeko baza pembeni na biso. Tozala na bolingo ba intérêt te. Tolakisa nzambe ke tolingi tango tozomi boya. Nazomi boya na longwe na orgueil na o mi chate ke ngande Serge ani ngani nzambe ndasalela ngai nazwi bandeko msuna nyati bango o nzamba pesi ngai comme sujet ya orgueil ya tapage pona koyiba ko briser bandeko msusu ti il faut tozala na abandon de soi ozaloko ozati tozala ensemble na bandeko bazo souffrir tous à l'ensemble na bandeko ba osepila donc ba o ba osepila to osepila longo ba o pe bazo souffrir to souffrir na bango longo wana ndi nzambe ndalingi bongo wana bolingo nzambe leba ko demere na kati na biso. Merci beaucoup nzambe apambola biso, nzambe apambola biso. Bientôt là, Noël. Yesu abotami. Yesu abotami chaque jour. Chaque le 25 décembre. Yesu abotami. Pourquoi tu fais ta Noël? Pourquoi? Yesu abotami. Abotami wapi? Na Bethlehem? Toyeba ya nzambe osala biso grâce. Tomeka mpe koloba. Pourquoi Yesu azobotama? Yesu azobotama pourquoi? C'est ça. Nzamba batela biso, nzamba bomba bino, a épargné na ba maladie na makambo ebele. Bisika o ba Omicron, ba dose ezomata ya ba Omicron, ya ba coronavirus, et mati dose ba grippe partout. Et lo mokanga no yebisa ho kubanga te. Ce qui va permettre que ma belle fumwama et melayo et mélodie. Ce qui va permettre que zika a permettre que ma melayo et mélodie. Donc tout genou fléchira devant le nom de l'Éternel. Ils ont le logo monté, ils ont le colo ya kombo ya nzambe. Omicron, coronavirus, ils ont assez et gumbama. Faut nzamba permettre. Vous en avez bangate, vous en avez confiance ensemble. Priez. Que Seigneur a protégé. Le vrai remède, c'est le sang de Jésus-Christ. Le vrai guérison. Où il est, qu'ils ont le vaccin. Ils ont le sang de Jésus-Christ. Belle la le sang de Jésus-Christ et purifié. Et tambola na ba veine na yo, na cerveau. Et tambola. Et détruire nyon soto. Yango neza kisi ya malamu.
otoza na yango oza na yango longwa na kobanga okufa okufa te so nzambe na adeside te nzambe apambola bino nzambe abatela bino kimia nzambe eza likolo na bino merci beaucoup bye